bonjour trois minutes avec ma star préféré na biso ya lelo tokoparler sur artiste comédien na nkombo ya aida kapilas oyo aévoluaka na groupe ya président kaleb toukiebana aida capilas de sanvre non kapinga calengi gladys abotama le 7 décembre d'une certaine année azali mwana ya papa antré kalenji naya mama dada biwala aida atanga azali diplomé na science commercialee administrative epai wapi azwa diplome après avoir kozwa diplome na ye aida aselançaki dejà à partir école abandaka kosala dejà mwa batéyâtre mikemike epuis aselancaki na carrière na ye ya téâtre oyo abandaki groupenouvelle vague ensuite akena nouvelle allianceepamama jacson pe en même temps que andesala batéâtre naye dejà wana abandaki pe kotravaye kosala en tan que serveuse nabar epuis azwaki mpe job moko na bralima oyo abandaki kosala vraiment aida aza file moko asedébrakdepuis mi kla alingaka mkozala indpendanecesun e, in fille indépendante na kokendaka mosala na ye eyei kosala come baninga mpe bayebakika kosalaa deja mwa théâtre ayei kokutana na cop ya ntzonding epai wapi epropulsa carriere na ye depuis 2017 na bantzondzing ayei kokutana na mimi kabeya oyo aedaki mpe aremonte ye par rapport ya ya musala na ye ya theatre ensuite akutani na mama bellevi kandi akutani na bapapa serge akutani na bato nyonso oyo oh, bayedaki mpe bapuse vers l'avat aida sat fil courageuse eleest aussi ambitieuse tokomona au tomoni kommeece na musala na e asalaka epropulsa e lelo on retrouve aida presque na ma, bavoyage ebele babengisaka unpe de partout par rapport ya humor na ye asalaka telleme asalakamosalane bie bato ebele baapresiaki mpe bana balingaki mingi ezala bamikolo mpo asekisaka mpenza makasi vraiment toza kofelicite na mosala aza kosala ona remarke osi ke azali parmi bartiste komedienne ya basi oyo bazali le plus suivi na réseaux sociaux tookutana na son actif elea aumoins87 k followers na facebook na ye na tiktok ne 83400 ki de followers sur youtube oyo oh, auti obandakala mingi te aza na 37 kilo de followers instagram aza na 355 kilo ya bafollowers cest une filli ki travalle bien mpe alinga ya mosala na ye soki ko, olinki komona vraiment baeuvre na ye ebele okokike na chaîne youtube na ye oyo okokuta babiloko ebele apostaka kunam baemissio ba, miniséri na ebar avec aida okuta batitre ya bien ezali yaya mon enfant mère efie btâteelo riment toa kofelicite na msalasalaka tomonape leka na bachaîne ebele mebellvtvketv enpe na bachaîne presqe partout toretr da tomonasuoseela arevaka carrière moko international c'est pourqui tozomona so lelo aza même ko apprendre bacour anglais epuis elle est vraiment ambitieuse alobaka alingi lobi atonga baorphelina baékole bauniversité mpo na bademuni en tou cas aida noute féliciton ot encouraeons na mosala oyo ozosala kende liboso va de lavant continue kotosa bamikolo ekosalao bien makasi zala vraiment sérieus na mosalaa Tolinga kao, ma kasi. Aida, moi, salé la bolingo. Vraiment, moussa la totombelio, toko. Totombe lio, yamala, mouniboso. A na chaine abiso ya, remessia officielle. Tu m'as aimé le premier. Tu as allumé la flamme de ton amour au plus profond de mon cœur.